Masasi, ya Masasi, boni mama kuna na homme de veillard Misunga. Naza deja na Misunga homme de veillard. Omoni ntango mama apikaki crise, alors nayoki bien te. Ntango bazosenga mbongo, yo otindi mbongo, bango balie basonge bakati basonge bamemeli badispensaire ya mike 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 mike. Eza su ndenge wana te mama. Mena poto na Kinshasa la même chose. Eloko ezosepelisa nga banda mama akoma na Misunga homme de veillard. Otali mama, oh, mama azongi lokola bebe, bazozwa so ya mama. Oh, mais lelo so omoni mama, mama azongi jeune. Mama azolia 3 fois tongo midi poko. Ndeko na nga eloko mosusu esepelisi ngai, Misunga homme de veillard, oyebi ba oyebi ke baa na courant ezokatana te. Soki esali kaka manœuvre, pano eyali tan, baa na lumière 24 heures sur 24 heures. Et puis connexion internet evanda. Et puis soki mama ayoki mal à l'aise ou bien mutu pasi, nzoto edérange, kaka na mutu na ye place alali wana afini bouton rouge, docteur Mbangu aza na kati. C'est pourquoi homme de vieillard Misunga eza na kati ya clinique Misunga. Donc soki ofuti mbongo nozo regrette te. Awa lisusu bien yango ezali baminganga bazosala mama contrôle chaque semaine. Mais azala kuna. Abela abela te, bazosala examen. En tout cas, ya Masasi emonani mpenza nga na pemi banda mama akomi na homme de veillard Misunga, emonani na misu te, emonani bambongo na otinda ya pamba pamba wana, c'est fini tout ça, bokolia yango lisusu te. Eh, homme de veillard Misunga, nga na bango rendez-vous kaka na fin du mois na pemi te. Non, tika ya fanda kuna, lia tranquille, apema bamédecin 24 heures sur 24 heures, akontinue kuna. Nga na nopesaka mbongo na fin du mois, yebisa bango na change kombo, nakomi Lipati Misunga. Babe babe. Voilà, bana Congo, nayebisaki bino bakosaka na bango bino te, bakosaka bino te. Nga moko naye sur place, place papa chéri aprometaki bino concert. Bandeko, bondimelaka prophète na bino ya Congo. Nga nazali prophète ya Congo. Nayebisaki bino ndenge gouvernement congolais ebukaki ndako na ngai, ndenge bato ya présidence bobukaki ndako na ngai. Baartiste présidentiel tout ya Congo bokosala boye na ye place esi bakobeta. Nayebisaki bino concert eza te, concert ekotikala mpe kozala te. Bandeko, JB, héritier, ngai na bino mayele, nayebisaki bino ke maloba ya prophète esi elobami ke eloko eza te. Bato bakosala bango bino te, eza likambo ya baassociation. Baassociation ezokomplike concert na bino, esili mpo na bino, bosili ya kosila, bosili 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 na bino, bosili, parce que bino bacongolais bozozwa Ken Mpiana neti camarade na bino. Naza camarade na bino te, naza camarade na bino te, na camarade na bino te. Toyebisa bino ke papa chéri eloko eza nango te. Bomona nga te, ngai oyo awa naza awa en pleine Paris. Jipe zima moto, yaka na yaka yaka yaka, zima moto, yaka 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 yaka, zima moto, yaka yaka rapide, yaka, zima moto, zima moto, yaka. Masala nga mwana Lyon, azalaka na France na Lyon. Ça va, ça va, JP zima moto? Ça va. Toza wapi awa? Toza na Paris, tobanda ozela papa chéri, toyaki concert mais tokuti ya concert eza te. Nalinga lobi nazongi na nga Lyon, mais rendez-vous le 7. Biso bagaulois toyaki kosoutenir mais eye te, toyebi te problème nini. Donc bandeko bana poto bafuti babillet, bafuti bahotel, bauti de partout, makambo esimbi nango te. Junior Ramazani Tashima, Bokeni Mailor, Bokeni Mailor, yo oyebi. Donc bato botika na bino makelele, botika makelele pa pamba. Ken Mpiana ye yo nake sikoyo kosechange. Bokota rapide, bokota rapide na YouTube fimbu na fimbu, bokota rapide na fimbu na fimbu, bokende bino moko kotala ba exclusivité. Bokota na fimbu na fimbu rapide, bokende kotala ba exclusivité. Merci beaucoup Junior Ramazani Tashima, merci beaucoup Junior Ramazani. Toke toke, bokota fimbu na fimbu, c'est tout. Merci beaucoup. Donc merci. Concert eza te, en tout cas visa ezwami te, visa ezwami te, toyebi te est ce que réseau eza ya visa ou eza ya nini. Bandeko botika makelele, air gara de la nation azoloba, bondimelaka gara de la nation. Nayebisaki bino JB eloko eza te, eloko mpe esalami te. Bondimelaka gara de la nation ya révélation. Révélation esi elobi ke concert eza te, botia tembe. Sale yango yango place Lacoste asalaki mpiaka, eh, place bacomédie babetaka awa. Merci beaucoup. Toleka, tozotambola, omoni bato batika kokosaka kosaka bino, bato batikaka ba n'importe quoi. Toyaki Paris, tozotambola, boyebi mboka oyo. Natambola na masa na nga Junior Ramazani Tashima, Junior Ramazani Tashima. Bozwa video bopanza na TikTok. Nayebisaki bino bato ya Congo bosalaka très attention na ngai Ken Mpiana mpo mikolo mikolo ngai Ken Mpiana naza très fâché l'état congolais wana ndenge bobuka ndako ya Ken na ye ti place JB akobeta concert place bino boreserve ba hotel nabe concert wana eza annulé concert na bino eza annulé total oyo azali CEO na bino concert wana eza annulé botika na bino makelele parce que Ken Mpiana ye moko akiti sur place Ken Mpiana akiti sur le terrain concert eza te bato oyo bofutaki bambongo na bino ya bahotel boyebi bino moko baconcert ya bcbg ndenge etambolaka esimbaka na yango te baconcert wana esimbaka te donc bapromete bino bozwi babillet bosombi olie bosoutenir ken bino bozoki kosomba babillet ya baartiste musicien présidentiel donc concert eza nango te bobanga na bino eloko moko te bobanga na bino eloko moko te parce que toyaki to verifier pena eloko eza te ba musicien ba musicien BCBG oyo bobulaki bokima zela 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 ba musicien oyo bobulaki bokima visa ezwami yo bien ezwami te ba musicien oyo bozali na calcul ke tokɔta na bino papa sheri ape biso visa tokima est ce que bomoni sikoyo ba aventure bayebisa bino depuis kala ke eloko moko ya malonga ekomarche kuna eza te eloko ya malonga ekomarche eza te donc nga nayaki naza en pleine paris nayaki nayaki na nga na awa sikoyo biso toza na biso à l'aise parce que bato mosusu oyo ken akokoma place ndula eza te le seul motu oyo aye place ndula eza eza ken na ye na ye namoni namoni mpena ba, ba, ba aventure totale bandeko ozosomba billet olie ozela nanu ba expliquer yo ke musicien azwi visa ou bien azwi te ah boken maila eh, eh paris eh. paris oh paris eh. paris eh, paris eh. ewa rio alaleli lisusu ngungi ya nzambe rio rio alaleli ngungi ya kinshasa lisusu jidel sante no ekomi mabe ah nzambe mwa mai ya poto elingaki esukola bino ata mwa moke mai ya poto elingaki esukola bino mwa calcaire eh, jp jp zimamoto jp zimamoto ah, junior ramazani tashima wapi boken mailo junior ramazani tashima poto elingaki esukola bino mwa po teinture ya teinture ya rio esi ebeba teinture ya rio esi ekufa rio teinture ezokontinue kaka kokufa bomoni ti touti na kati ya sale nsima awa totambola place bolingaki boparke soki concert ezalaki nde heure oyo baparking to eza bloke na mituka me eloko eza te botika makelele ya pamba pamba ngai aza gara de la nation ah valdi tambwe valdi tambwe na mosika valdi tambwe na mosika yeah, yeah, yeah. ok ouais, valdi tambwe na mosika ouais pokemon valdi tambwe na mosika oyo azali oyo azali euh, pere na bino kaka ndenge ezalaka donc toyaki mpo na kolakisa ke ken piana akendaka place kofouye information mpo bato mosusu banga baloba ken azoloba kaka bilobaloba concert eza te akokoma mpe place yango te oh na se déplace ti naye ti wana ti nalakisi bino sel non nalakisi bino sel non bolingaki ezala ndeni oh en pleine paris ti en pleine paris non en pleine paris ti en pleine paris naye nalakisi bino salle bomoni salle fimbu na fimbu kaka nde ye ezweli bino exclusivité ouais, ouais, ouais. donc tokozela yaya naoseka naoseka jibe mabe ah. naoseka jibe mabe moko jibe asali deux ans problème sur problème kingasani malweka makolo kozwa ete ngasani masileka makolo donc yaya donc eza eza blague te bozalaka na respect ere bozomona makambo ezobetama bozala na respect parce que eloko moko te esi naloba ekokisama te nayebisaka bino parmi bato héritier apesi mituka namonaki sacrifice namonaki sacrifice botyela bato yango kaka kala mingi te. Oyo nyonso Ken aloba ezalemaka nango, bodutaka te. JB concert wana ekozala te, akokima, akokima, akopesa bino raison. Na suka akopesa bino raison. Bokotela nga kaka doute. Roger Mel, benga nga su moto ya liboma ti. Oloba bolanda Ken te, Ken a liboma, Ken a famille ya liboma. Eh, Ken yango kasi famille ya liboma, bobeta ti. Nauti wana, Ken yango bofingaki o Ken boye boye, Ken boye boye. Eh, Junior Ramazani Tashima wetu. Bafingi ngai kaka à l'occasion de rien. Nasali bango eloko moko te. Nasali bango eloko te, bafingi nga, batioli nga, basambusi nga, basali tout oyo ifale basala. Mais suka nango, nga na se retrouver kuna bango baza te. Kata kata. Merci.